Shalom, shalom, shalom naba eli nyonso bipai bazwami na katre kwa ya monde. Shalom naba moure ya bonne nouvelle. Shalom na libota na nzambe nyonso bino bato bosepelaka na émission na biso ya le temps d'Isali. Na pokola lelo topesi bino bambote tokobanda vraiment na ba excuse parce que l'heure na biso est l'équipe vraiment na 15 minutes de retard par rapport na moi ba kokoso ya technique ndenge boyebi ke biloko esalemi toujours na maboko ya bato ezali toujours imparfait mais tobundi nzambe azwa lokumu mpona papa na biso le grand technicien bomoko ya mboka papa momo ye na ngolu na nzambe asali ke tokoka kozala lisusu en direct na butu na lelo vraiment nzamba pambola bino bisika nyonso bozwi pe ba nyonso bazwi di bakumalamu ya koinvite baninga mususu pe yo mutokoti na emission ba na liboso tika kimia na nzambe ezala na mboka na bino nalinga keke avant que to banda message na biso to kende kotika moment oyo na maboko na nzambe oyo azamola kisimalamu pote aza na biso na poko na lelo donc to kende kotika tan oyo na nzia na losambo biso nyonso psika tozali to kosambela liboso na nzambe. Seigneur notre Dieu, te pèsons merci pour na poko na lelo. Te pèsons merci parce que to ye liboso na mutute mais to ye liboso na yo na montagne oyo pour na koyoka mongongo na yo. To ye ke yo ndo za le véritable enseignant pe okoyeba kolata bibebu na biso poko na lelo pour na ko transmettre liloba na yo na peuple na yo. Na nguya na mulimo santu to résister force nyonso ya distraction milimo nyonso ezali ko tambola na ba onde oya bitumba nyonso ya molili to rendre yango inopérationnel dans le nom de Jésus. Pambola eli nyonso azwi occasion ya koyoka biso na poko na lelo bipa ya zwami nyonso pona lokumu na yo dans le nom puissant de Jésus qui est notre véritable Dieu. Nous t'avons ainsi prié. Tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Nzambe apambola biso nyonso bipa to zwami na bike poko na lelo ezana mutu moko oyo vine eza ko changer. Bien-aimé, émission na biso le temps d'Isali. Eza montagne oyo tomataka pona koyeba ko se ressourcer. Eza montagne oyo tomataka pona koyeba kokuta na nzambe. Eza montagne oyo tomataka pona kozwa ba orientation oyo komema biso vers la perfection. Et oui, liloba na nzambe yango eza lumière na makolo na biso to na matambe na biso. Maloba nyonso ekobima ozali na référence ya maloba na nzambe yango epesaka bomoi. Yango na sengi na mutu moko na poko na lelo azala tatif parce que maloba na poko na lelo ekoki ko changer destinée na yo, parce que maloba na poko na lelo ekoki ko memela yo kimia, parce que maloba na poko na lelo ekoki ko changer loko moko na bomoi na yo. Nzambe oyo biso toza ko salela lobaka pamba te petango nyonso abandaki ko tinda basakoli to ba messager ezalaki toujours na insu du l'Éternel et puis na sima ya maloba na kolo bomo ina bato ebele e bataki ko pambola mape ko bikisama et le Dieu là o biso toza ko servir a bongwani te bible lobi aza ndenge moko lobi lelo pe libia na libela na poko na lelo toza na mama na biso na likambo oyo tolingi to partager to thème na biso ezali un témoignage pour Dieu, un témoignage pour Dieu elingi koloba litatoli na nzambe. Oui, mutu moko na poko na lelo akoki kozala pe litatoli na nzambe. Eli moko na poko na lelo akoki kozala litatoli na nzambe. Molandi moko na poko na lelo akoki kozala litatoli po na nzambe. Bien aimé, na lingaka mingi kopesa ba définition mulai te na lingaka kokota na liloba oyo ekoki komema biso directement na liboso na nkolo. Témoignage oyo toza kolobela to un témoin oyo tolingi kolobela na poko na lelo to yebi biso nyonso rôle nini un témoin akoki kozwa to azalaka nango na vie ya bato. Témoin azali mutu oyo azali ko assister na likambo oyo amoni ayoki pe azali capable ya ko rapporter fidèlement to exactement makambo oyo ye ayebi makambo oyo ye amoni pe makambo oyo esalemaki. To monaka mingi na bazuzi to na ba tribunaux soki makambo komi compliqué ba lukaka bazwa liloba ya moto mususu oyo ekoki ko ya kopesa lumière likolo na moto bazali ko accuser to oyo bazali ko innocenté
babengaka moto wana témoin. Ye azalaka une troisième personnalité na kati ya ba tribunal. Et ni koloba plaignant azali to moto ya kofunda likambo accusé oyo bazali kofunda pe pona kopesa lumière na bazuzi okomona bakoluka une troisième personne oyo akoki koya kopesa lumière. Bongo mutu oyo akoki koya kopesa lumière to liloba na ye babengi témoin. Il faut okomona tango alingi azwa parole ba juge bako imposer mutu oyo que a juré to a katandai koloba solo et rien que bo solo sans que à côté la mutu moko to mosusu na tinete bazwa lumière ya koyeba bommo ito likambo oyo ebomba maki ya solo kati na bato mibale ni koloba que un témoin aza n'importe qui te un témoin il faut za la moto yo ayebi likambo moto yo amoni makambo pe moto yo azali koloba solo rien que solo pour na kopesa to ko apporter lumière na situation oyo eza difficile et okoye komona ke mbala mingi ba témoignage oyo bato ba pesaka ngai na kebaka na yango makasi ndakoki ko kende ko témoigner mutu te soki na yebi likambo wana te naza na droit ya ko kende ko lobela likambo mutu te soki na mona ki na miso na ngate même na ba prédication okomona moto abengami mosali na Nzambe mais na mateya azali ko buka lokuta pona ko kende ko appuyer message na ye azali ko pesa matatoli ya lokuta ya ministère na ye azali ko pesa matatoli ya lokuta ya bonzambe pona ko lakisa ke Nzambe azali to asalaka bien aimé mutu te akoki ko sunga Nzambe na ba témoignage ya lokuta tozana tina ya ko sunga Nzambe te na ba faux témoignage pour faire croire aux gens que Dieu existe parce que Dieu lui-même a la capacité à se témoigner par des résultats liboso na quiconque oya ko tia tembe ya existence na ye alors ba témoin ya lokuta ba komi ebele na tango oyo na biso okomona moto azali ko le cas dimanche na église alinga pesa témoignage abandi ko pesa témoignage mais atie susu lokuta na kati donc il ni ko ba ke témoignage oyo bato ba pesaka mbala mingi ezalaka yango te okomona mutu mususu atali ko kide ko pesa témoignage ya mutu ayokaki kaka lisolo na sango e lisolo wana basi ba transformer yango lisolo wana basi ba bakisi makambo mususu yepe tango akozwa lisolo abandi ko pesa pe na ba témoignage oyo ezali ba sentiment na ye na biti tango mususu ya ko salir ndeko na biti tango mususu ya ko anuyer na vie ya moto na biti tango mususu ya ko sepelisa bato ya mokili yango na komona ke témoignage eza eloko akosakana na yango te bien aimé soki ba bengi yo na vie okende ko témoigner likambo soko yebi likambo wana te soki omonaki likambo wana te soki ozalaki te ko ndima te okende ko mibebisa pona ko kende ko témoigner vie ya moto ko kende ko témoigner likambo oyo yo monaki te donc okomona ke meme na ebandeli ya ministère na Yesu tokoya komona yango kuna ba yekoli bazalaki ba véritable témoin ya ministère na Christ ba monaki makambo nyonso ebandeli ya ministère ya Christ et yango wana komona ke Christ ayeko loba na bango na mokanda na Actes des Apôtres chapitre 1er tokokende kotanga yango Actes des Apôtres chapitre 1er verset 8 pona bandeko oyo bazali kolanda biso esengeli bakende ko partager pe ko koma yango na se noki poto mona ndenge nini témoin aza moto ya kosakana te na mokanda na Actes des Apôtres chapitre 1er tobandi na verset 6 pe tokeko kitana verset 8 alors les apôtres réunis lui demandèrent Seigneur est-ce que à ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël? Il répondit ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Mais vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Bien-aimé, au Christ azali ko tinda bato avec
mission, il y a témoignage avec autorité, il y a témoigner. Pourquoi Christ a kokaki kotinda bango comme témoin? Alors que bino bokozala ba témoin nga bo bimana no te na Jérusalem. Na simana tango muke boko yambanguya na mulimo santo. Mulimo na nzamba ko kitela bino. Simana yango bokozala ba témoin na ngai. Na Samarie, na Judée, na Jérusalem, kino na bisika nyonso les extrémités de la terre. Pourquoi Christ a dit qu'on peut s'abattre aux responsabilités à témoigner? Parce que bazala qui ba véritable témoin, ba monaki et bandelia ministère à Christ. Ba monaki ministère n'endenge zali ko évoluer, bazala qui ko mona ndenge ba kufi bazali ko sekwa, ndenge ba kakatani bazali ko tambola, ndenge nini ba kangi Yesu, ndenge nini ba keko sambisa e, ndenge ba tie na kati na Lilith, pe ndenge nini asekwa ki ayeko bimela bango. A solo na bango sima abandi ko mata bandi ko mona yango. Ils étaient des témoins oculaires. Bato ba moni makambo, bato ba yebi via Christ malamu, ba moni ndenge ni na bandaki ko lala, ba moni ndenge ni na bandaki ko lia, ba moni ndenge ni na bandaki ko teya, ba yebi langage po ba bandaki ko vivre na ye esika moko. C'est-à-dire un témoin à cause de moto azali ko témoigner te selon ba rumeur. A quoi qu'on témoigne selon makambo ya yo qui n'ont pas moto musus. Un témoin azali moto amonyme na misonaye à vivre du cambo. Pe azali ko loba exactement makambo ya moni sans que alongola ni abakisa. Voilà pourquoi Christ a quoi qu'on pesa responsabilité à témoignage ya ministère nae na bato yo bayebi vi nae malam. Bien aimé, okoya ko remarquer que nata o biso tozali ba témoin ba komi ebele ya vie ya bato, ba témoin bazali ebele ya ba ministère ya bato mususu, ba témoin bazali ebele ya ba couple ebele. Moto ayebi vie na yote, moto ayebi bipa yo botamite, moto ayebi ndenge yo tanga classe na yote, moto ayebi ndenge nini yo balate azala meme na mariage na yote, moto ayebi te jeunesse na yo ndenge kola. A mon quartier yo beta balete, a mon ayebi ba camarade no bobanda ko sakana bango te ko beta bill, mais avec ko témoigner yo pa na batalobi ngana yebi mutu wana na biti kaka ya ko salir mutu, na biti kaka ya ko détruire vie ya mutu, pe azali ko banga te ko ba na yebi ye malamu. O yebeli ye wapi? Quel témoignage oyo yo ozali ko pesa pona tina na bato? Quel témoignage oyo ozali ko loba pona ko bebi sa vie ya bato? Quel témoignage au pesa déjà pour na tina na ko détruire bato boni au baby sa vie na bango likona ba témoignage na yo bato boni au baby sa ba couple combien au kabola bato pour na ba témoignage ya lokuta. Bien aimé, un témoin aza moto ko sakana na ete yo yebi mutute, yo yebi via mutute, yo yebi ndenge moto abotama te, mais ozali ko zwa audace ya ko témoigner contre ton frère. Vous allez qu'on soit audace, il y a qu'on témoigner contre ta soeur. Vous allez qu'on soit audace, il y a qu'on témoigner contre un ministre. Na biti kaka ya ko détruire ministère na ye. Ye a comment na toko baby sa ye na yoka ki awaboy. Toko simbi se touche. Toko témoigner. Bien aimé, continuez na ko témoigner. Toko mona ngole lo ke faut témoigner ko tika la impunité liboso ya Nzambe. Lokwa munoko na yo efandi pona ko témoigner mabe pona bato. Lokwa munoko no efandi ekatamande ngenga pona ko salir bato, pona ko bebisa ko kabola ba couple, pona ko salir bana bato, pona ko salir basi ya bato, pona ko salir mibali ya bato. Bien-aimé, sache que un témoin ne restera pas impuni devant l'Éternel. Parce que yo lobi ko yebi mutu wana, pe ozali ko témoigner contre une personne sans que yeba vie na ye. Mais le lot ngi to lobi la témoignage ôté. Bien sûr, avant que tout le monde maman na biso na likambo, et c'est là que tout le monde a tali sa différence qui est un témoignage ya bato, pe est un témoignage ya Nzambe. Bato bakoki ko témoigner contre yo bien-aimé. Bato bakoki ko luka ba salir vie na yo. Mais soki Nzamba yebi yo, soki Nzamba zali a ju décision ko banda ko témoigner yo. Ba témoignage nyonso bato basala ki ko sala annuler. Yango na ngina loba na Eli moko na poko na lelo. Na yebisio ke Nzamba yebi yo koleka ba faux témoin. Nzamba yebi bana na koleka ba faux témoin. Nzamba yebi ministère na koleka ba faux témoin. Nzamba yebi oyo zali réellement koleka bato babanda ko salir yo banda kala.
na poko na lelo nzamba lobi ki alingi ko banda ko témoigner siko pona yo nzamba zui décision pona ko témoigner liboso na bato nzamba zui décision ya ko pesa maloba na ye oyo zali parce que moto ayebi yo ko le kanzamba zalité tika poko na lelo yawe na bibelo o ayebi yo o azala ki témoin o alobi que pendant que tu encore la masse informe nzamba yeba ki kombo na yo tango nano ozaki na libumu mama no te nzamba yeba ki yo tango koti na libumu mama no nzamba yeba ki yo tango botami na sena moi nzamba yebi yo tango bandi ko kola nzamba yebi yo voilà muto azali na makoki ya ko témoigner yo o ayeba ki yo nano kuto koti na kati ya libumu mama te o ayeba ki yo tango ozaki na kati ya libumu mama na yo pe o ayebi o ekozala mikolo na lobi voilà la personne qui est habilitée à ko témoigner sur ta vie sur le Ternel des armées bon tango ya témoignaka témoignage en Nzambe kosakate témoignage en Nzambe zalaka ya solo témoignage en Nzambe bikisaka témoignage en Nzambe changeaka destinée na bato na poko na lelo Nzamba zui résolution ko témoigner dikona mutu moko oyo basi ba bebisi vivi na yo oyo basi ba bebisa réputation na yo oyo basi ba témoigner makambo lokuta contre yo l'Éternel se lève cette nuit pour na koper sa véritable identité na yo pour na koper sa véritable fonction na yo nzamba lingi ko telema pona koloba à partir ya butu na lelo yawe na bibela bandi koloba pona tina na yo bien aimé komi tungisa te komi justifier te parce que ya lobi que c'est à lui la vengeance à lui la rétribution lelo azali ko telema pona témoignage na yo oyo ba bebisa lelo azali ko témoigner azali ko telema po ki alla ki sabato véritable personnalité na yo nzamba témoigner ka bana na ye bien aimé nzamba témoigner ka basali na ye nzamba témoigner ka ba famille nangi na yebi sa famille moko oyo basir ba salir yango que témoignage na bino libandi alléluia témoignage na bino nzamba zo telemango lelo azali ko banda ko sukolango na nguya na maloba na ye abandi ko sukolango na puissance ya molimo santo nenge Christ ayebisa ki ba disciple abibo mitungisa te na makambo koya bino bozelana na molimo santo quand le Saint-Esprit viendra ce qui botondi na molimo santo ndego bada kotatola nzamba témoigner ka bato na nguya ya molimo santo personne n'a qui résister devant le témoignage en Nzambe parce que témoignage en Nzambe lati na nguya na molimo santo yango ya kapé pona kosala exactement on Nzamba za koloba pona yo na poko na lelo lola et témoigner mutu moko dans le nom puissant de Jésus nangi to tanga texte na biso oyo ezali ko talisa biso lumière ya poko na lelo hallelujah tokotanga na mokana na Job chapitre 1er Job chapitre 1er verset 6 pe tokei ko sukisa na verset 10 na lobi Job chapitre 1 verset 6 qui l'on a verset 10 or le fils de Dieu virent un jour se présenter devant l'Éternel et Satan vint aussi au milieu d'eux. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Alléluia. Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre, un homme droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Et Satan répondit à l'Éternel, et c'était d'une manière désintéressée que Job craint Dieu. Ne l'as-tu pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui est à lui? Tu as béni l'œuvre de ses mains, et ses troupeaux couvrent le pays. Parole du Seigneur. Tant on a tanga makambo, mutema nanga izotonde na esengo. Na lobaka na bato bazalaka pembeni nanga. Na lingaka komikumisaka te. Na lingaka pe bato bakumisaka nga te bayembelaka nga. Bien que ça nango lisumu te. Parce que le même bato bazo yembela yo. Soko baluki mukongo, nzembo wana pe baloli yango forbe. Et comme nzembo akochola yo. Le même bateau baza ko acclamer pour na yo. Soko pesi mukongo. Ce sont les mêmes personnes bako salir kombo na. Le même personne bazo peso ba kombo ya mukolo leki bango patati macha bako peso ba kombo nyonso ya mokili. Tango kaka ozo pesa mukongo bakomi ko seka yo. Balobi ke tala moto yeboy. Un gaillard zéro moto toza ko lié là ye. Malgré pesa ki bango ba bon.
malgré o sepelisaki bango bango pe ba sepelisaki yo, mais l'homme reste toujours un homme. L'ingratitude d'un homme, la malhonnêteté d'un homme, motakoki ko kumisa osikoyo, mena sima mkongo na yo alobi makambo mususu. Ba camarade boni tomona, okena ndako na yambia bandi ko kumisa. L'air kaka ozo baluka nano kiti escalier te téléphone eleli. Hauti ko zala o mobola moko bona sungi ale biloko na cuisine nanga. Akobanda masolo nyoso bando koma kitino na suka. Voilà nature ya moto. Yango na linga ka hypocrisie ya bato. O choki na miso na ngai ozali abandi ko kumisa yo abandi ba belle parole natala ngabi voilà un farceur parce que témoignage ya moto et suka kana ba lèvres zakana motema te ezana muke penza ya bato na génération na biso akoki ko témoigner avec sincérité de cœur ou akoki ko témoigner tango yo ozali te wazali prête ya ko kufa même pona tina na yo po aloba ke mutu wana aza ndenge bozolo bate bato aboye batikala susu penza mingi te na tango na biso mutu azali ko changer lokola couleur abilamba mais yoka awa ezana ndeko moko boye onga na sepela kana mingi malgré bato balinga ko pesa bana na bango komo na ete frère na biso komo na Job un homme intègre nzambe azali ko vateye na ba critères nyonso ya zalaki na ba qualité nyonso azalaki bibebi mo comme sous le fils du bana ya basakoli basangani Satan pe ayeko se présenter liboso na bango nzamba moni Satan ayeko se présenter na kati na bana bato nzamba zo solola na Satan nzamba zo tuna Satan yo uti wapi oh ingekolo ba ke nzambe jusqu'à présent akangi nano Satan te Satan tamboni nano na mokili azali ko yenga pona mission na ye nzamba tuni yo uti wapi Satan pesi orientation abi liboso na nzambe na ko kosa te abi na uti ko yenga na mokili nzamba lobi eske bi pa yo uti ko yenga as-tu remarqué mon serviteur Job oh maloba oyo touché nga na motema nzambe aza ko faire remarquer Satan Job abi eske omona ki mutu moko comme na Job omona ki différence ya moto omona ki lo lengene ya kotambola omona ki lo lengene ya ko résister devant ba tentation omona ki lo lengene na za fidèle pananga bien aimé nzamba za ko témoigner mutu oyo abotami na mwasi pe mobali nzamba za ko témoigner mutu oyo abima na mokili okola yonanga à cause ya ba critères zaki na kati na ye pourquoi parce que nzambe nano Job abotama kite nzamba yebaki nano Job akotaki na libumu na mama nete nzamba yebaki Job tango ayeko botama nzamba yebiye ministère mobimba ya Job ndenge zaki ko salela nzambe nzamba yebaki makambo nini oyo Job abandaki ko sala ezala dans le secret ezala na miso ya bato mbala mingi biso to lingaka bato bakumisa biso parce que baza ko mona baza ko juger biso selon apparence ya libanda mais bien aimé yebaki bato bakoki ko témoigner yo oh sero na zaka sere moko kimia oh frère oyo bipenza na église oh soko lukine problème c'est que yondo za mabe mais bino boyebi ete bomoni libanda nzambe aza l'unique oyo ayebi motema moto oyo ayebi identité ya moto oyo bato mokili bakomona te c'est lui qui a la responsabilité il a ko témoigner mutu avec sincérité parce que zana mutu moko te oyo ayebi mutu koleka nzambe yango na ngana nazalaka paniquer te devant mutu ata mutu alakisi apparence ya ndenge nini ata mutu aza koloba lokola mamelo ata mutu aza koloba lokola mupe elingi kolakisa te que ça sanctification il y a des gens où baza na l'art de parler aza na manière koloba tango azolo baza même prêtre ya kolela mais yo tali bobiki no mutu aza innocente mutu penza yebi di kambote pourtant yena motema zo sekabino obandi ko pesa témoignage mususu par rapport na oyo missionnaire so monde mais nzambe asala ka bongo te nzamba tala ka mitema ayebi mutu na mutu avant ki abotama bien aimé awa nzamba bandi ko témoigner mutu azo témoigner devant Satan c'est-à-dire nzambe amonaki misala nini oyo ezaki na kati ya Job est-ce que pourquoi na lelo nzamba koki ko témoigner ndenga zo témoigner Job parce que biso tozo mona libanda na église bazo mona libanda mobali na yo azomona yo libanda mwasi na yo azomona libanda mais est-ce que nzambe
aza koki bato bakoki ko nzamba koki ko témoigner yo ndenge bato baza komona yo parce que biso to suka kana oyo miso somona ndenge Bible za kotalisa biso nzamba lobi que vous les hommes vous regardez ce qui frappe les yeux mais moi Dieu je vois le cœur. Oui, nzamba talaka te oyo za ko frapper libanda. Nzamba tambola kate po motazo tambola malemba. Témoignage ya nzambe zaka par rapport na bilamba moto alatite. Témoignage ya nzambe zaka te par rapport ya ekolo moto azali. Témoignage ya nzambe zaka te par rapport ya ba étude faite ya moto. Témoignage ya nzambe za vrai parce que nzamba zebi moto wana. Na pourquoi na lelo bien aimé. Na ngete comprendre que moto akoki ko témoigner malamu zaka nzambe. Yango wana soki yo yebi kozana relation malamu na nzambe. Même ceux qui bato ba témoigner mabe contre yo ko bangate. Pour mokeli no ayebi yo koleka bato mokeli. Ya ko rendre justice na maloba na ye. Awa nzamba ye ko rendre Job justice. Petango nzamba zali ko témoigner. Bien aimé Job azala ki wana te. Pour qu'il a sepelisa Job. Bien aimé Job akena ki ko pesa kanyaka te. Mais nzamba tali misala ya Job. Atali bo mwana na eti kino mukolo satan ya ki ko se présenter. Nzamba bi ezana motote na sena mo ilokola ye. Alléluia. Voilà vrai témoignage. Nzamba za koloba na ye. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre, un homme droit, et un homme intègre et droit craignant Dieu, et il se détourna du mal. Aujourd'hui, il y a des qualités où Nzamba zo témoigner. Bah vrai témoignage. Que l'intégrité est ça qui n'a qu'à ta vie à Job. Droiture est ça qui n'a qu'à ta vie à Job. La crainte de Dieu est ça qui n'a qu'à ta vie à Job. Batou mususu même moi si ne abandai go douter. Parce que mukolo yo Job a eu ba problème moi si albi na yopé. Ba camarade à Job bo bandaki ko tambola na ba homme d'affaires ba douta ki na Job. Tango passe ya ki connaît ba il faut za la sumuki. Il faut za kama sumu na ye. Parce que mutu tango akukuta na ba problème na vie, ba témoignage ya lukuta bandi. Si tout tango zo traverser ba moment difficile, bato ba yebi etamboli na hote. Bato ba yebi relation na nzambe te. Ba bi parce que asumu ki yango na makambo ezela. O ezaka masumu. Ye mutu mobimba to mona ke tous les jours na église. Ye kutu mutu apesa kana ba dim. Muke sima ba passer ndenge ni na kobi bo seka asumu ki. Nzamba lobi na yebi ye. Il y a personne sur la terre. Bien aimé nzamba yebi yo. Ayebi ba qualité aux anango. Même yo koki ko vate na miso batote. Tika poko na lelo témoignage na nzamba banda ko tatola. Nzamba banda ko rappeler na ba qualité nyonso za kati na yo. Na butu na lelo nzamba zali ko témoigner liboso ya Satan. Nzamba zali ko témoigner liboso ba inina yo. Nzamba zali ko témoigner famille moko liboso na bato yo ba pesa ka ba attribution oyo eza ya yote. Nzamba zali ko témoigner véritable identité ya bana na yo. Parce que moto ayebi bana na ko leka nzamba zate. Nzamba zali ko témoigner véritable identité ya moi sina yo. Bien aimé, bato ba salir ba couple. Ngana moni ba couple mususu ko kabwana même na fiançailles. Oyebi mutute. Parce que azaka ka jalouse na yo. Mais mona ke ko yebisa mobali na yo, fiancé na bo sibo yokani. Fiancé sali 2 ans. Obandi ko bonga mapobo kene na mariage. Omoni ka camarade no abimi. Na ba photo ke ko yebisa fiancé na yo. Omoni yawa, biso na ye. To banda na ye bien malamu. Abandi ko pesa ba témoignage ya lokuta. Poka ka libala no sale matin. Akepa mutu mususu abandi ko pesa ba témoignage ya lokuta poka ka ba misala na wes eke de libosote. Bien aimé poko na lelo nzamba za ko zwa résolution alingi sikoyo abanda ko kata likambo na yo. Nzamba linga banda ko témoigner yo contre bato yo ba pesa ba faux témoignage contre bato yo bazali ko bebisa identité na yo. Na poko na lelo nzamba zali ko telema lokola telemela ki Job. Nangi na yebisa famille moko que Nzambe na libota na Job. De la même manière, à tellement qui peut témoigner Job na bananaye. De cette même manière, Boutou na lon Nzamba ni a tellement. Et à telemi déjà pour témoigner libota na yo. Alobi Azali un homme intègre, un homme craignant Dieu. Il s'est détourné de mal. Aujourd'hui, on a attribution, ba qualité à Job. Moutou moko te atika la koloba yango. Même banane batika ko témoigner ngote. Même moi si na ko kay ko témoigner ngote. Même ba camarade ne ba ko témoigner te. Parce que témoignage bateau. Et ça difficile ba loba exactement oyo zali. Mais Nzambe oya yebi yo.
ndazana makoki ya ko témoigner réellement. Et nzamba témoigner ka mutu pamba te. Ce qui nzamba ningi ko témoigner, ça dit que si ma témoignage ensemble, il y a quelque chose de Zakolanda. On peut remarquer que après témoignage à Job, des restaurations à Job yaki, des makambo ya vie à Job yaki, des tentation nyonso yaki. Parce que Satan ba ki soke zabunga na za okende komeka. Yo ordonné nga sikoyo aleka na épreuve, aleka na examen, total soki ba qualité wana ezali. Nzambo ya yeba ki Job. Alors bien na pesio permission, mais ko simba mulimu na été. Parce que yeba ki Job malamu. Bien aimé nzamba yebi yo. Ayebi ke bato ata balobi ndenge nini oyo zali yango nde kozala. Satan ke ko meka po ameka ko bebi sa témoignage à Job par rapport na ba déclaration o nzamba sia sali a échoué. To moni ke ba tentation ya lolenge nyoso yaki. Job a perdre bana na ye. Oh bien aimé, para nyonso ya boti ayebi affection ya bana. Para nyonso azana bana ayebi lenge nini ya kozana bana. Bongo okufisa bana nyonso mukolo moko. Peut-être l'autre jour kango parce que comme il dit soleil moto mususu, mais ezoyo que opère de bana nyonso mukolo moko. Ezoyo opère de mbongo bozui na nyonso entreprise na faillite. Otonga ki immeuble au moni qui s'écroulé na mukolo moko. Kaka tango sali inauguration nyonso dépense nyonso kei. Job a perdu ki nyonso. Non content de cela, Satan simbina nzoto. Examen moko ya kosakana te. Nyonso kaka po ba vérifier ce qui témoignage ya Nzambe eza solo liboso na Job. Bien aimé, soki oza mwana Nzambe, makambo koki koya, ba difficulté koya. Ingi ko batel ko oza Nzambe, okoleka na ba examen te. Ingi ko batel ko oza Nzambe, okoleka na ba épreuve te. Ingi ko batel ko Nzamba zo témoigner yo, bongo ozali épargner na ba tentation ya ndenge na ndenge. Yango kutunde ko peso nzela, pour que témoignage ya Nzambe tikala ke yo ozali ya Nzambe. Tango zo koleka na ba examen, tango zali koleka na ba épreuve, sache que eza pour que témoignage en Nzambe eko kisama na bomo ino. Oh bien aimé, ya mwana na lingina bisa mutu moko na poko na lelo ke ozali ditatoli ya Nzambe. Eza malamu koyoka ba témoignage ya bato. Eza pe malamu koyoka ba témoignage ya ba magicien, ya ba nani ya ba juge, ya ba to ya tribunal, mais eleki malamu témoignage ensemble. Na poko na lelo biso bato to juge ka bato ndenge na utaki koloba selon ba apparence na biso, selon ba relation na biso, selon ba relation ethnique. Lokola zande konanga ya ekoloboe okomi kuna obandi ko lobela malamu même ozomona ye na kati ya mabe, obandi ko pesa ba témoignage ya malamu a fonction ya ba lien familial bozana ngo, a fonction ya ba relation bozana ngo, a fonction ya ekolo sika etini bouta. Alors que vous bien que muto yozo ko témoigner, asa fautif na kati ya likambo, et tambo lineza malamu te. Pour le quoi ça pasteur na biso bana ya boy, biso bana ya province tel, biso bana ya quartier boy, biso to uta na commune. Olingi ko yoka te baloba mabe, nzokande oyebi bien que muto kambi na bino, azandenge yozo témoigner te. Oza ko témoigner mutu pona ba posa ya mokili. Oza ko témoigner un pasteur a relation ya ba provenance na bino pour akabela ki o mwasi, pour akabela ki o mobali, pour yende mutafungola ki o relation moko boy. Moyo loba mabe ça te bien aimé sage. La Bible nous dit que un faux témoin ne restera pas impuni. Le ko la yo ba témoignage général ezalaka basé sur des relations. Au lieu loba na vérité, Christ a établi des disciples comme des témoins parce qu'il savait que batona bazaki ba témoin oculaire pe bazaki sous rempli du Saint-Esprit. Bakoka qui ko témoigner avec l'esprit charnel. Il fallait d'abord être revêtu de la puissance du Saint-Esprit parce que le Saint-Esprit c'est Dieu lui-même qui ko témoigner na bibebu na bango. Un enfant de Dieu qui est rempli du Saint-Esprit, c'est impossible à témoigner par mensonge. Un homme de Dieu rempli du Saint-Esprit, a koki ko sepelisa batote na ba mensonge na chair parce qu'il est baptisé du Saint-Esprit. Et quel est l'esprit qui t'anime pour quoi ça va faux témoignage ya baninga? Quel est l'esprit qui anime pour que ça témoignage ya baninga ya lokuta? Pourtant on a simba Bible, on a tous les dimanches dans l'église, on a diacre, on a diaconesse, on a moyembi, mais na munoko ba faux témoignage ya baninga. Oh bien-aimé, et comme il tang on zamba pe sa témoignage. Tokende kotala na mokana na Acte chapitre 6 verset 3. Nzamba pambola elimo kona poko na lelo. Nzamba pambola elimo ko bipai tozwami ba nyonso oyo bazali kolanda biso na émission na biso le temps du sali.
tika nzambe aleka na kopambola bino. Tokotana na mokana na Acte chapitre 6 verset 3. Okomona eloko moko kitoko sur les témoins. Acte chapitre 6 le verset 3. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous 7 hommes de qui il aura un bon témoignage, qui soit plein de l'Esprit Saint et de sagesse, et que nous chargerons de cet emploi. Awa ezali na tango ya institution ya diakona. Tango balingi ko pona bampaka ya liboso ya lingomba. Balobi ke qualité o esengela ki paka azala nango. Il faut azala un véritable témoin. Oyo yé moko pe azana di tatoli malamu azana bon témoignage. Critère wana ezaka susu te na ba église na biso lelo. Tozali ko établir motopo ya pesa kambongo. Tozali ko établir motopo ke yaza na compagnie. Tozali ko établir moto na ba poste ya responsabilité parce que pesa ka 10 ya munene. Tozali ko établir motopo na ba relation des histoires pour outi na famille na moko. Pour azali leki ya ndeko ya nani. Mais il n'y a pas le choix par rapport au Saint-Esprit. Bato lelo na église talent ba nomination ndenge ko kende. Ba ordination. Ba frère ba fandi na ekati église ba yekoli lukambo nzambe bazana mulimo santo ba pachela bango maboko te. Mais okuna lokola za ndeko ya pasteur, okuna lokola zali bo kilo ya pasteur, okuna lokola zali mwana kasi ya pasteur, même ayebi maloba na nzambe te ali ba mami poste de responsabilité na église. Oy komiki ndoki na kati ya église. Bato bazo tenir sous te compte ya témoignage ya mutu. Mais comme on a moto bazali ko pesa porte ya responsabilité munoko na kati ya église. Ye mutu akimisa ka bandimi, ye mutu atonga ka ba serviteur, ba collaborateur ya pasteur, ye mutu sala ka tout que frère ye lelo lobi bomo na église te. C'est là ye lelo mutu lobi parce que ça na faux témoignage, mais ba pesa responsabilité. Awa Bible so ko tali sabiso que na institution ya diaconat critère ozala ki élément liboso, quelqu'un à qui il aura un bon témoignage. C'est-à-dire, il y a un vrai témoin. Pour accoter un sacerdoce, pour avoir un ancien, il faut d'abord y avoir un bon témoignage et en plus, il peut témoigner sur Christ. Il y a un témoin. Oh, alléluia. Yo, oyo motozo poste à responsabilité de l'église. Li tatoli no ezandenge nini na libanda. Li tatoli no ezandenge nini na mboka. Li tatoli no ezandenge nini na quartier. Ditatoli ezandenge nini na famille na yo moko. Bato ya famille no bazolo ba ngana ko ke ko sambela te oyo moto bozaka na kuna ye pasteur. Ye penda sœur en Christ parce que na famille salité na salité mais l'église kuna mokambi. Un témoin cause à la bongote. Mutu azo témoigner pour na Christ. Déjà ye moko témoignage neza malamu te. E bongo ndingi na ko témoigner malamu pour na baninga mususu. Donc c'est ko keba na likambo. Bien-aimé dans le Seigneur, awa boye ba pona ki critère ya liboso comme critère ya malamu pona ko témoigner pona ko tia moto yo diacre balobi ki il faut pas kaza la moto na litatoli malamu. Alléluia. Nangi to kende to tanga na mokana na 1 Timothée chapitre 3. Nzamba pambola eli moko na poko na lelo. Nayebi ke bandeko mingi bisika bazali baza benu. Nayebi ke ba elu mingi lelo na poko na lelo ba kufungwama parce que nzamba lingi ko témoigner ba véritable bana nae. 1 Timothée chapitre 3 Tokotanga na verset 6 qui nous na verset 7. 1 Timothée chapitre 3 verset 6 qui nous na verset 7. Je lis au nom de Jésus. Il ne faut pas qu'il soit un nouveau converti, des pères qu'enflés d'orgueil, il ne tombe sous le jugement du diable. Il faut aussi qu'il reçoive un bon témoignage de ceux du dehors, afin de ne pas tomber dans l'opprobre et dans le piège du diable. Alléluia. Awa. Bazali ko pesa condition. Ya mutu nyonso alingaza mwana nzambe. Mutu nyonso alingaza la évêque. Mutu nyonso alingaza la mpaka. Mutu nyonso abengami chrétien. Esengeli aza na makambo. Aza na litatoli malamu ya libanda. Bato pe ba témoigner malamu pona tina na ye. Bato pe ba loba makambo solo pona tina na ye. Bien sûr que ba faut témoin bazalaka. Mais nzamba ko lata minoko ya bato po ba témoigner malamu pona yo. Alléluia. Balobi qu'il faut qu'il reçoive un bon témoignage dans verset 7. Quel est le témoignage oyo zanango? Yo motoza ko sambela butu na mo. Yo motoza ko teya na ba internet.
Yo motoza côté ya na ba télévision na ba radio. Témoignage nini yo moko na motema na consciemment oyebi que nzambe pa koki ko témoigner. Ou bien bato bazali ko témoigner na libanda pour ba moni na libanda, mais na kati no ba yebi ko za occultiste, na kati no ba yebi ko za yo yebi ko za sorcier, na kati no ba yebi yo moko yebi ko za moto songi o panza bato, mais tu prends la Bible, en etondi na motema, jalousie etondi na motema, mensonge etondi na motema, et quand tu témoignes contre les gens, tu le fais comme si tu étais vraiment là. Oh bien-aimé, pourquoi on est là, pourquoi il y a sali, pourquoi on est là, pourquoi il y a répétence, n'a pas faux témoignage, on va dire que témoigner à la légère, parce que bango moko témoignage na bango, et ça y a mbindo. Ya wana na pourquoi on est là, na dingeti o comprendre loko moko, ki nzambe na bikam, adali nzambe atala kalikambo ya témoignage ya bato, nzamba mona kalikambo ya témoin pambate, bien-aimé soko ba témoigner pour natina na yo, nzambe azali ko contrôler témoignage. Totali susu na mokana na 1 Corinthiens chapitre 4. Tika eli moko na poko na lelo azala beni. Eli moko na poko na lelo azala beni. Okomona Paul azali ko recommander mwana na ye ya molimo. Azali ko tinda ye po akende ko rendre témoignage parce que cet enfant avanda ki na Paul amona ki ministère na ye pe ayebi ki azala ki véritable témoin. Et nzamba ana besoin ya bato aboye. O soko moni eloko solo, loba exactement makambo yo moni. Pas de mensonges na ba témoignage, pas de plaisanterie na ba témoignage, na bit ya ko détruire ba ninga mosusu, na bit ya ko détruire. Et bato nyonso bazali ko sa makambo oyo. Tata na bango ayebani. Le père des mensonges, na Jean 8:44. Tutangi na 1 Corinthiens chapitre 4. Tukotalango na verset 17. Alors Biboye, pour cela, je vous ai envoyé Timothée, qui est mon enfant bien-aimé et fidèle dans le Seigneur. Il vous rappellera quelles sont mes voies en Christ, quelle est la manière dont j'enseigne partout, dans toutes les églises. En pour la socotinda Timothée, et pas ya ba chrétien ya Corinthe. Abina tindeli bino mutu o azalaki témoin. Ayebisa bino ndenge nini ministère nanga ezali, ayebisa bino ndenge nini nga na tamboli parce que Timothée atambolaki na Paul, azalaki vrai témoin ya ministère ya Paul, ayebaki souffrance ya Paul, akoki koloba, ayebi ba faiblesse na ye, ndenge nini Paul abandaki kolala, soki azalaki moto ya kindumba, soki azalaki moto ya moyibi, soki azalaki ko escroquer bandimi mbongo, Timothée ayebaki yango. Abi parce que batu nyonso bakoki ko témoigner, mais Timothée au moins azalaka nanga, il est le vrai témoin ya ministère nanga. Ye moto ayebi. Bien aimé, po yeba via apôtre Dido Likenza. Mais il faut la tango yeba consacré, il faut la l'air nini ba banda ministère, il faut yeba père spirituel na ye, bato bakoki ko témoigner. Mutu eza ko témoigner pour natina na yo, est-ce qu'aza témoin ya vie na yo? Est-ce qu'atambola na yo? Est-ce qu'azalaka na yo? Mais Timothée, à quel namboka ya Corinthe, Paul azaki na conscience tranquille, alors que Timothée a kozala akoyebisa bino ndenge na tamboli, ndenge nini ngana moni passe, ndenge nini nazako prêcher, doctrine nanga eza nini, nzambe nini nazako salela, et Timothée azalaki chargé à kosala témoignage. Le long nzamba ana besoin ba Timothée ya boye. Na ba église, na ba famille, bato bakoki ko témoigner fidèlement pour na baninga na bango. Bato bakoki ko témoigner fidèlement pour na Christ. Bato bakoki ko témoigner fidèlement pour na pasteur. Vous allez remarquer qu'un homme de Dieu koki ko sa makambo kitoko na église, mais bandimi bakolobela ngote bako témoigner ngote. Mukola ko sala kaka erreur. Mama na ngai. Même azalaka na début ministère tabi ngana yebi pasteur banda ministère na banda azalaka bon. Mais tout ce que l'homme de Dieu fait à Malam, kuna baloba relaté. Bien aimé, yamona na poko na lelo. Nzamba za ko sala justice. Nzamba lingi ko rétablir ba serviteur na ye. Nzamba lingi ko rétablir ba servante na ye. Nzamba lingi ko témoigner na bato nyonso ba salir ministère na bango. Nzamba lingi ko rétablir bato nyonso contre ba faux témoin. Ba se lever, ba lingi ko bebisa ba makambo.
Nzambe lelo azui résolution ndenge na lobaki ya kopesa véritable témoignage na yo. Et si ko nzamba pesa kango na nini na ba résultat. Bato ba komona ba résultat et les gens sauront que nzamba za na yo. Pourquoi? Parce que ko banda ko kende. Bible lobi que mon serviteur montera, il montera, il montera. Yango na poko na lelo. Je déclare que Eli moko na poko na lelo nzamba créer différence. Nzamba banda ko témoigner à partir ba résultat. Nzamba banda ko témoigner à partir misala na yo. Nzamba créer différence entre ma kambo bazolo ba pona tina na yo na ba résultat on nzamba za ko bimisa kati na yo balobi ke yo zaki moto alibabe mais nzamba ko lakisa bango ko za moto pamwama parce que ma pamboli nzambe za ko ya na yebisi bino ke to komita ya sali personne ne pourra arrêter témoignage na nzambe na vie na yo. Personne ne pourra salir ce que Dieu a déjà déclaré pour toi. Nzamba témoigné Job, liboso à Satan, et tikala kibongo. Job a résisté à la tentation et Job a été béni au centuple parce que l'Éternel avait déjà déclaré pour lui qu'il était un homme intègre. C'est-à-dire que si il y a témoignage en Nzambe et l'autre monsieur est quoi landate parce que témoignage en Nzambe simba qui vit à Job avec force. Pourquoi on a lelo témoignage en Nzambe simba yo témoignage en Nzambe simba ba tentation yo se koya témoignage en Nzambe simba na ba moment nyonso ya difficulté témoignage simba libota na yo témoignage simba mobali na yo témoignage en Nzambe simba bana na yo okoka kokende de succès en succès de progrès à progrès parce que Dieu a déjà déclaré que il a des projets de bonheur et non de malheur pour toi et Nzambe oya yebi yo avant que yo botama oyo yazana ko comme ba projet asi a témoigner yango ki za ba projet abonné yango muteko salema na poko na lelo na déclarer yango kwa ntoma nzambe di tatoli na nzambe e banda ko ganga na vie na yo di tatoli ya nzambe e ganga liko na bana na yo di tatoli ya nzambe e ganga liko na mobali na yo di tatoli ya nzambe e ganga na ministère na yo bien-aimé parce que nzambe azaka sima témoignage na ye dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Aujourd'hui, il y a des conséquences à témoignage en Zambie. Et change toujours ma vie à bateau. Témoignage en Zambie. Et fungo la kaba porte. Témoignage en Zambie. Et il y a des restaurer bananaye. Na poko na lelo. Na ningeke mutu moku. Hakende ko tange la biso. Bipa yo zwami kuna. Okotanga na ndako kuna. Parce que makambo ngana zo zwa awa. Ba révélation nzamba zo pesanga. Ezali pamboli makasi. To tangi na mokana na nzembo to psaume de David. Psaume 92, 92, 93, 93, verset 5. Yoka nini Bible zolwa. Psaume 93, verset 5. Yoka liloba nzambe nenge lobi. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à la maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Yoki Bible dit que tes témoignages sont entièrement véritables. Ça, c'est David qui déclare. Amoni que Nzambe a déclaré bato abandé comme on a David na makambo ebele. Mais Nzambe abandé moni la David le kola batote. David a lobi kolona yebi sikoyo ke ba di tatoli no pona moto yango des véritable. Alléluia. Tika di tatoli Nzambe za la vérité pona tia na yo. O bato bazolo bako kipe yango te o bato bazakolo bapona bana no elembisa yo te o bato balobi pona libota no elembisa yo te di tatoli ya Nzambe yango des véritable yango de kokisama Nzamba ana makokia ko tatola yo véritablement parce que ayebi yo soki Nzamba témoigner ko za milliardaire même non aussi mbelo côté o kokoma milliardaire soki Nzamba si a témoigner que yo ko za la millionnaire même ozo mona te par quel moyen lobi Nzamba ko fungula porte pour que ba million elanda yo pour que ba dollar elanda yo pour que ba livre sterling elanda yo pour ba euro elanda Nzamba yebi soki Nzamba sa déclarer ngona nzera ba sakoli que yo ko bala bien aimé mbule bete kita o Nzamba témoigner yango de kokokisama soki Nzamba sa témoigner pona yo que yo koza mosali munene yeba ke kokoma mosali na Nzambe di tatoli na Nzambe za véritable tikana poko na lelo di tatoli Nzamba sa témoigner pona yo bien aimé malgré zo le kisaba moment difficile malgré mikolo makambo zo marchete malgré zo mona na lokola diable bandi ko zwa bokonzi di kona yo malgré zo mona na ke mboka bandi ko sanza yo lokuta yango ebangisa yote di tatoli na Nzambe za véritable di tatoli na Nzambe za véritable pona ba faire na yo di tatoli na Nzambe za véritable pona ba projet na yo di tatoli na Nzambe za véritable na yebisho ke di tatoli na Nzambe yango de za véritable o banani balembisi yo banani baza kolinga ko kitisa kondima na yo
à partir de témoignage na bango bake pa na fiancé na bake neke pa mobali na yo balobi ki yo zando ki po libala na ekufa litato li nzambe za véritable libala wana ko kufa te bake neke pa mo e pa na patron na yo po balongolo na musala bake ko funda yo pa na patron litato li nzambe patron wana ko lala te okozala rétablir même atasi basi ba longola ki yo bien aimé bako rétablir yo na fonction na yo oh bien aimé na poko na lelo le témoignage de Dieu est véritable et s'accomplir na vie à Élie moko le témoignage de Dieu est véritable et s'accomplir na ba projet à mutumoko le témoignage de Dieu est véritable mututi azana makoki ya ko casser le témoignage de Dieu na vie na Élie na poko na lelo nzamba za ko déclarer que témoignage ya nzambe za véritable tika témoignage ya nzambe za la véritable pona yo tika témoignage ya nzambe tika la bongo pona tina na yo vérité ezali vérité mututi akoki ko longola o nzamba si a témoigner pona tina na yo le témoignage ya nzambe eza résultat ya ba comportement na yo eza na kati na yo eza résultat ya ba caractère nzamba bombi kati na yo eza résultat ya makambo nzamba maloba na nzambo za kati na yo ya mwana ndeza témoignage ya nzamba nzamba ko témoigner par rapport na makambo za kati na yo yo yebi makambo za kati na yo te bien aimé na kati na yo trésor ezali na kati na yo diamant ezali na kati na yo mongo ezali na kati na yo pétrole ezali et soko lingo yeba ndenge nini nzamba témoignaka lelo nzamba zo témoigner na nzia na mateya ozo yoka évangile yozo yoka na butu na lelo yango na nde témoignage nzamba nzamba lobika yebi yo koleka batu nyonso basalir yo nzamba yebi yo koleka batu nyonso babiki yo ko bongate et le Seigneur déclare cette nuit que na poko na lelo témoignage génétique véritable makambo yozo ko yoka na poko na lelo yango na ko s'accomplir na vie na yo pe yango etikali véritable dans le nom puissant de Jésus. Bien aimé makambo za minene nzambe na biso akosaka te Yohoshua Mashia nzambe na bikamo Jésus-Christ notre véritable Dieu ye akosaka te aza poko na lelo pona ko témoigner pona mwasi moko aza poko na lelo pona ko témoigner pona tia na mobali moko aza poko na lelo pona ko témoigner pona tia na libota moko liboto bazali ko lela o satana kosaki bino e ke bino boko bongate o banoko bakosaki ke bino boko bongate mais na poko na lelo nzamba ko témoigner oh bien aimé ata yo yebite e kozana moto nzamba ko utiliser wa ko témoigner pona tina na ba porte ko fungwama tika nzamba témoigner yo liboso ya chef esika badai ko luka mosala baza ko linga ko peso musala te butu na lelo nzamba témoigner liboso na chef wana wazali incrédit ra linga longolo na musala nzamba témoigner butu na lelo nzamba témoigner liko na fiança yo lingi ko kufa nzamba témoigner liboso na ba faire yo linga ko banda baki ko loba makambo lokuta po ba faire wana kufa butu na lelo nzamba témoigner yo nzamba témoigner bisika nyonso o satana précédent ki pona ko kende ko pesa ba faux témoignage butu na lelo nzamba kita na molimo mon centre ha témoigner bisika nyonso blocage ezalaki nzamba témoigner yo liboso na bakonzi a témoigner yo liboso na libota nzamba témoigner yo ke yo za moto munene yo kama kambo za na butu na lelo haleluya eloko moko zo salema na mokana na 1 Samuel est-ce que mutu moko akoki ko tanga ou bien akoki ko komela biso kuna na 1 Samuel chapitre 9 tokotanga mokana na nzambe na 1 Samuel chapitre 9 verset 6. 1 Samuel chapitre 9, le verset 6. Yoka, tokotanga kaka yango, verset 6 sapamba. Le serviteur lui dit, voici il y a dans cette ville un homme de Dieu. Et c'est un homme considéré. Tout ce qu'il dit ne manque pas d'arriver. Allons-y donc, peut-être nous fera connaître le chemin que nous devons prendre. Parole du Seigneur. Awa, boyebi histoire ya Saul Bible ya papa na ebungaki. Akepo ke ne koluka ngume bazalaki accompagner na mwana na ya mosala. Bien aimé babandi ko kende baluki Bible bazuite. Ba komi na libanda ya ville. Parce que na époque wana Bible lobi ke batu nyonso babandi ko kende ko consulter Nzambe à travers des prophètes. Et prophète Samuel azaki na kati ya mboka. Bango baye ba komi na libanda ya mboka. Mosali oya bande ko tambola na Saul ayebisi papa parce que Saul a commencé ko réclamer bi to tamboli 3 jours papa te zo mona na te to zonga na biso mwana mosala lobite abandi ko témoigner pour moto nzambe ayebaki ete moto nzamba azalaki na communion na ete moto nzamba futa ki ete voilà comment Dieu a témoigné kapona basali na etango yo zalaka te
Nzamba ko témoigner bien aimé ozana tina te opesa moto corruption pour ba témoigner. Saint-Esprit ko témoigner ozana tina te oyebana na bisika wana poke ba témoigner. Et sika makambo ekomi difficile, mutu moko te azali wana oya yebi yo. Mutu moko ya ekolo no azalité, mutu moko ya poso no azalité. Mais si tu es béni de Dieu, Nzambe abandi ko témoigner yo, aza capable ya ko témoigner bisika bato bazalité sans que ofuta mbongo. Samuel azaki na kati ya ville. Mais le serviteur de Saoul, il commence à témoigner sur Samuel. Alors, non, mon père, toujours dans la ville, il y a un homme de Dieu. Alléluia. Alors, il y a un homme de Dieu. Un homme considéré. Tout ce qu'il dit ne manque pas d'arriver. Yoka, azako témoigner. Abi mutuana. Ha mutuan zambe. Mutuana. On nyonso alobaka. E kokisa makakaka. Ezanga kate yende soki toke solution ezali. Siko problème nanga ezali ke mono yoboye na mosakoli bazaki na communauté. Mais Saint-Esprit, le Dieu de toute puissance, a koti na monoko mono yo, a koti na monoko ya serviteur pour témoigner mosakoli et pas ya Saoul. C'est de cette manière que yo komona bikamo nzambe appartient à l'élo. Bipai makamone komaki difficile. Nzamba ko susciter bato. Nzamba ko fungola ba porte. Bato ba ko témoigner yo. Na lingina lo eli moko na butu na lelo. Kaka butu lelo nzamba banda ko témoigner yo. A témoigner en Amérique, a témoigner en Asie, a témoigner même en Afrique, a témoigner na kati ba compagnie, a témoigner na ba fero ba keko bebisa. Nzamba ko susciter bato, a bouger bato, a utiliser bato lokola ba instrument. Kaka po ba témoigner yo. Porte na yo fungwama, misala na yo fungwama, ba projet na yo fungwama, tango ba ko yo kalita tolina yo, makambo changer, compagnie na yo fungwama, ozwa ba aide, o kende ko senga ba crédit na banque, nzamba témoigner na banque, ba pesa o crédit ya munene, o banda ba faire wana, nzamba témoigner sika blocage ezalaki, na CSN kuna balobi ke na ba ko peso te, na chronofood kuna makambo eza soki ndenge nini biso awa na Suède, nzamba témoigner yo kuna. Par le nom de Jésus, en tant qu'un envoyé de l'Éternel, nani koyebisa mutu moko, wana bezote bayeba pour makambo salema, wana bezote uzana mutu na bisika wana makambo kangami, nzamba ko témoigner bisika c'est impossible, nzamba ko témoigner bisika famille no bazalité, nzamba ko témoigner bisika pire yo azalakate, parce que le véritable pire na biso c'est le Saint-Esprit. Saint-Esprit ndako sa makambo. Koleka bato mokidi, koleka bato bazaba jaloux, koleka bato balingi ba mona avancement na yote, koleka bato balingi vivre vie moko heureusité. C'est lui qui va te témoigner. Et que na butu na lelo, Saint-Esprit banda ko témoigner yo dans le nom de Jésus-Christ. Nzamba banda ko témoigner mutu moko, nazali ko déclarer yango na kombo na Yesu. Nzamba témoigner pas mobali na yo, ba famille na yo même ba BBC déjà réputation no pas mobali. Libala no eza pembeni po ekufa. Nzamba témoigner pas mobali na yo. Kaka à partir de semaine lelo, langage ya mobali na yo changer. Nzamba témoigner pas moi si na yo. Kaka à partir ya butu na lelo, makambo changer. Nzamba témoigner pas na fiancé na yo. Kaka à partir ya butu na lelo makambo changer. Nzamba témoigner pas na chef na yo. À partir ya semaine tozo banda ba rétablir yo pose promotion. Nzamba rétablir makambo nyonso bakangaki une nouvelle relation banda à partir ya témoignage na yo. Parce que nzamba c'est ko témoigner mutako bebisa kwa salite nzamba zali ko témoigner pour la destinée na yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Bien-aimé nzamba na bikam tango ya témoignaka ozana besoin te ozana bato ongana zakana mutute ongana zana ba famille véritable famille na yo véritable famille les alliés Saint-Esprit à témoigner au bisika au mutako komate. C'est ça la bonne nouvelle, c'est ça le temps d'Isali. On a besoin que la majorité pour que témoigner yo ce qu'on a politicien nzamba ko témoigner yo na mitema ya peuple pour ba pona yo. Alléluia. Donc pourquoi on a les apôtres ya témoignage en Zambé ozala témoignage en Zambé. Être un témoignage pour Dieu. Nangina c'est la témoignage à bato mokilité. Nangina c'est la témoignage ensemble. Ce qui nzamba témoigner nga ba oyo nyonso basé nzambe ba kozala d'accord pe ba ko témoigner ndenge moko na nzambe. Mais ce qui bato mokili ba témoigner et que nzamba zo mona bongote témoignage à bato kozana fete na bomo inayo. Proverbe chapitre 19 verset 5. Proverbe chapitre 19 verset 5. Yoka sikoy. Et loko moko ezako bangisa yo moto zoka ba témoignage à la légère yo ka likambo ezako salema
Proverbe chapitre 19, verset 5. Le faux témoin ne restera pas impuni. Et celui qui dit des mensonges n'échappera pas. Alléluia. Un faux témoin ne restera pas impuni. Yo moto meseni na ba témoignage à l'ukuta di kona bato. Yo moto za kokota de maison en maison di kona ba faux témoignage dans le but ya ko nuire na bato. Sache que ba onyo son zamba sia témoignant. Yo ye pona ko témoigner le contraire. Tu ne resteras pas impuni. Bato nyonso ba ko témoigner mabe di kolona yo élu de Dieu. Pourtant zamba sia témoigner malamu. Quiconque ose ko témoigner makambo lukuta contre yo, a ko tika l'impunité. Nzamba ko frapper ye. Ata zande même aza papa na yo, même aza maman na yo. Quiconque a osé cause la contraire na maloba nzambe, contraire na témoignage nzambe sur ta vie, a ko tika l'impunité. Dieu va frapper. Et puis to komi na tango nzamba zali ko venger ba élu de Dieu. To komi na tango loboko nzambe bandi ko pesa correction. Na bato nyonso baza ko linga ko nuire na peuple de Dieu. Na bato nyonso baza ko linga ko nuire na ba couple na nzambe, ba destructeur. Sachez que vous ne resterez pas impunis. Bible lobi, un faux témoin ne restera pas impuni. Et celui qui dit des mensonges n'échappera pas. Surtout na katia église lelo. Église comme il y a mensonge ko mutaza ko kosa okondi mate. Mutaza ko utiliser ruse okondi mate. Mais la Bible dit yo motoza faux témoin. Yo moto mona ka ketango za ko pesa ba témoignage ya lukuta pona baninga yo bimi engambe yo moto makasi mais yebaki makasi no leki nzambe te. Okotika l'impunité. À moins que tu te repentes cette nuit. À moins que poko na lelo mungongo ya sali lokolo yoki yango. Répare-toi, bon la motema. Et yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Et yebisa nzambe Seigneur, pardonne-moi. Parce que na témoigné mingi mabe contre basai na yo. Na témoigné mingi mabe contre baninga. Na témoigné mingi mabe contre bandeko nanga. Lelo répare-toi. Parce que tu ne seras pas le seul impuni. Vengeance ensemble. Et que zala likona bato o nyonso. Bazali ko témoigner ba eli na nzambe na légèreté. Bazali ko loba ba mensonge contre baninga. Bazali ko loba makambo lokuta na mosala po ba longolo na mosala ba accusation lokuta pour que ba ozoka ba aide sociale te. Oh bien-aimé yeba kinzamba ko ti côté. Bato boni ozoko ledisa na poto awa. Ba vina bango ba dossier na bango ebeba na immigration à cause ya témoignage na yo. Yo motozo ko yokanga na poko na lelo. Yo bima agent secret ko kende ko bebisa ba dossier ya bato awa na poto. Ba mingi ba famille bazonga Afrique à cause ya témoignage na yo. Et tu ne resteras pas impuni. Yo kani lo banzam et tu dois te repentir ce soir. Soko zoko yoka mungongo na nzambe. Tokotanga na mokana na Proverbe. Proverbe chapitre 21 verset 28. Proverbe chapitre 21 verset 28. Les témoins menteurs périra, mais l'homme qui écoute parlera toujours. Les témoins menteurs périra ngana suki kana paragraphe wana. Ça dit que nzambe tango verset zoko zonga 2-3 fois na kati ya liloba na ye. Et c'est quand yo banga makasi yo moto tambola kana témoignage ya lokuta pona baninga. Yo moto dinga ko salir témoignage yo nzamba sia bongisa. Parce que oyebite effort nini moto azana ngo po abattre la témoignage na ye. Abattre la réputation na ye. Et toi d'un coup à cause ya mensonge, tu viens tu ramasses bato mususu basi ba yebana ba spécialiste. Spécialiste ya mensonge. Dans le but ya conduire. Mais yebango na poko na lelo. Nga lokola moto nzambe na autorité nzamba pesinga bien aimé yo moto zakola ndango za élu de Dieu na bandi ko anile ba témoignage nyonso alukuta na vie na yo na bandi ko anile maloba nyonso oyo bato alukuta baloba ki contre libala na yo na bandi ko anile ngo dans le nom de Jésus-Christ ba faux témoignage ou ba pesa ki na fiançailles na yo ou ba pesa ki na mosala na yo ou ba pesa ki na ba relation na yo ba faux témoignage o sata utiliser ki bato a utiliser ki ba camarade na yo na nile ngo na poko na lelo avec l'autorité du Saint-Esprit, dans le nom puissant de Jésus, et na tiki place na témoignage ensemble, et ganga na vie na yo, et ganga élévation, et ganga restauration, et ganga succès, témoignage ensemble, banda ko rétablir bisika nyons, diable a kenaki ko détruit à cause ya ba faux message. Lelo na butu, nzambe a rétablir élu moko, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Yoka bien-aimé. Bible dit que Dieu anéantit des projets de méchants. Nzamba zali ko anéantir ba projet ya bato ba témoin ya lokuta.
o azali ko kana kena ko témoigner mabe pona ye na ko loba bo pona bebi sa vie na ye na ko loba bo pona panza libala na ye na ko loba bo pona bebi sa mosala wana ya zo koma azui poste moko ya kitoko biso soto zanga yo zo ko planifier ba faux témoignage. Dieu a ko prendre soin na yo à moins que tu te repentes cette nuit parce que ça temps ya sali trompette e beti na poko na lelo eza faveur nzamba sali yo ezali ngolu nzamba sali yo pour que se repentir o tika témoignage ensemble et ganga pona tia na ba élu na ye to kene ko tanga témoignage ya suka to pe di loba nzambe o nzamba zali ko talisa biso. Est-ce que élu moko na poko na lelo azali ko yoka ngai nzambe na bikam alobi ki azali ko anéantir ba projet nyonso ya ba nyonso bazali ko bongisa makambo lokuta même ndenge message yo za ko bima il y a des gens bazako se comploter déjà contre yo pour ba ke ko sala ba témoignage ya lokuta likolo na yo lelo na butu nzamba ko anéantir ba projet na bango témoignage no ko ya nzambe ko précéder ba témoignage na bango parce que nzambe na bikam akosakate toko suki sana mokana na psaume 19 verset 8 toko suki sana na psaume de David chapitre 19 verset 8. La loi de l'Éternel est parfaite. Elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Alléluia. La loi de l'Éternel est parfaite et elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Maloba nzambe. Li tatoli na nzambe yango ezali parfaite pe ezali ko restaurer molimo a moto et ko restaurer kaka molimo te esika nyonso diable a détruisa ki a cause ya ba faux témoignage ya nzambe restaurer yango lelo butu na lelo témoignage ya nzambe restaurer ba makambo nyonso ekufa ki a cause ya ba faux témoignage nzamba restaurer témoignage na yo nzamba restaurer âme na yo nzamba restaurer libala na yo nzamba restaurer santé na yo nzamba restaurer sika nyonso satan leka ki liboso na ba faux témoignage na butu na lelo eza butu ya témoignage yo otikala un témoignage pour Dieu ozala un témoignage pour l'Éternel bato tango bakotolo babiki oyo ya nzambe lipamboli oyo ezali ya nzambe élévation ezali ya nzambe makambo nzamba loba na nzena basali na ekokisami makambo nzamba sakola na munoko basakoli yango toza komona o penza za musai na nzambe ye abongi na résultat oyo parce que azali ya nzambe bien aimé tika butu na lelo bisika nyonso yo zwami maloba oyo ekota na bomo ina yo ozala témoignage ya nzambe tango ko bima parti alobi bisika nyonso kende nzamba précédé ba faire nyonso yo kosala ba démarche nyonso yo kokende nano komite nzamba témoigner yo ba bureau nyonso yo kokota nano yo kotite nzamba témoigner yo ba relation nyonso yo kozwa nzambe abanda déjà ko témoigner liboso na ba interlocuteur na yo ba faire nyonso yo kosala nzamba témoigner yo déjà bien aimé nzamba témoigner ki Esther na mboka na Babylone bien aimé tango nzamba kitaka molimo nzambe kitaka pona ko témoigner moto yo za liboso na na besoin ya témoignage ya batote akoyoka motema na ye chef na yo akoyoka motema na ye nzamba ko loba na ye ako témoigner directement na présence ya moto yo kozala butu na lelo nzamba témoigner mulimu na nzamba banda kokutana na mutu azana dossier na yo na déclarer yango comme mosakoli na nzambe nzamba kutana na fiancé yo asa pesa yo mu Congo nzamba kutana na mwasi yo asa pesa yo mu Congo abanda ko témoigner akolala te butu na lelo nzamba ko témoigner okobenga biso na bomoko mboka pona ko témoigner que papa nzamba témoigner kinga okobenga biso na bomoko mboka pona ko témoigner que nzamba témoigner na bureau okobenga biso na bomoko mboka pona ko témoigner que ya solo nzamba témoigner nga bisika nyoso na zalaki rejeté parce que l'option ya témoignage nzambe e bandi na butu na lelo ozala témoignage pour nzambe ozala un témoignage vivant pour nzambe na kati ya vie na yo na kati ya ministère na kati ya libota na nina sambela pona elimoko bien aimé onyo se kufaki le Dieu de restauration azali ko kende ko témoigner pour que a restaurer azali ko témoigner ameno pozwa kimia ozala ki blessé pona ba témoignage ya bato le Dieu qui restaure les âmes Yéwana azali ko kita avec la puissance du Saint-Esprit pour que a témoigner yo, a restaurer motema na yo, a pesa libota na yo sengo, a pesa bana na yo kimia, a pesa mwasi na yo sengo, a pesa mobali na yo sengo. Par le nom de Jésus, le véritable Dieu, Yahushua Mashiach,
na pokwa na lelo alingi akomisa yo témoignage na ye bisika nyonso koleka bato batala babiki oyo penza ya nzambe bisika nyonso koleka bato bamona ke lipamboli na euti epa na nzambe nalingi nasambela esika yo ozali bien aimé yo moto motema ezikaki a cause ya bafaux témoin oyo bakotikala kozala impunité bakozwa mpe lifuti na bango me yo lelo ozala moto na esengo zala mwasi na esengo zala moto mwasi na mobali na esengo parce que nzambe abandi kotémoigne yo na miso na mokili. Nalingi nasambela pona eli de Dieu bisika ozwami. Seigneur notre Dieu, le Dieu qui témoigne. Yo yebi biso koleka bato ya mokili. Yo yebi eli de Dieu moko moko ya fandi na butu na lelo pona kolanda yo Seigneur. Batiki misala pona koyoka insu de l'Éternel. Tika nzambe maloba ezala accompagner na nguya na molimo santo. Obanda ko témoigner moko moko bipai nyonso témoignage ya mabe lekaki. O témoigner bango bisika ba difficulté ezalaki. O témoigner bango isika ba barrière ezalaki. O témoigner bango isika impossibilité bandaki komonana butu na lelo ensemble. O fungola ba nouvelle porte. O fungola ba relation asika. O fungola bisika satana kangaki dans le nom de Jésus-Christ. Nango témoigner mwana mwasi moko. Wazali ko lela lela. Nango témoigner mama moko. Wazali ko lela lela. Pour que ba baby si réputation qui azali ndoki. Pour que ba baby si libala na e pour que azali ndoki. Du coup na ba faux témoignage. Nzambe le restaurateur des âmes. Kitana butu na lelo pona ko restaurer bato. Banda ko témoigner ba sali na yo. O ba baby si réputation na bango illégalement. Pe futa ba enyon so baza ba faux témoin. Parce que yolobi ke ba kotika la impunité. Kolo tomona différence kat na ba vrai pe ba faux témoin. Na pamboli libota na yo. Dans le nom de Jésus-Christ, qui est notre véritable Dieu, nous t'avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nzambe na bikamwa, apambola ba nyonso bazwiri bakoya kolanda biso. Vraiment message na biso ezala ki puissant. Na yebike bandeko mingi bakobenga. Bien aimé tango nzamba za ko visiter binu na maloba oyo toza koyoka. Esengeli bo banda kobenga lokola bandeko musuba bandi deja kosala. Benga biso na ligne na bomoko mboka. Kala te tokopesa bino email na biso ba mususu suko lingi ko koma komela biso na bike nzambe azali ko visiter bana na ye o mimonisa o koma na ba email o koma o benga na bomoko mboka pona ko témoigner que nzambe akokisi maloba na ye parce que évangile toza kote eza tango ya sali mutakobika kaka na nzoto te na molimo pe na misala. Sali ezana ba domaine ebele oyo nzamba alingi kokitisa na mabota na biso. Yangwana ba coordonner nyonso oyo eza koleka wana esengeli to benga pe toyeba na kopesa matatoli. Pona bandeko bazali awa na Stockholm. Esengeli to kuta na ka tous les dimanches na église Mepsa Efrata ezwami na Egdalen Shirka soko zo bima na metro ya etc. Biso tozali wana dimanche nyonso de 14h jusqu'à 16h30. Pe bao bazana sud ya biso Suède Mepsa ezali na Yetebo kuna bango pe basambela de 14h pe na 16h30 kaka ndenge bozali komona ba coordonnées oyo ezali ko défiler na se pe ce que ozali na besoin koyeba makambo mususu bobengi biso. Vraiment nzamba pambola bino apambola basali nyonso ba élu de Dieu bisika bozwami apambola surtout mingi évangéliste Sephora chéri nanga ya motema compagnon d'œuvre nzamba pambola ye pour na soutien ya ba modeli pe ba femme engagée nyonso ou bazali ko soutenir biso pe na kati ya mosala oyo na bosanité papa na biso Rémi nzamba pambola ye pe mama Dorcas nzamba pambola mwana nga Sylvie pe Jean-Paul na Mepsa Yetebo nzamba pambola couple ya Francky Boto na Paris pe mama na biso Bibiche nzamba pambola basali na nzambe nyonso ya Mepsa na Luanda pe ba oyo bazwami na Bengela na province na biso ya Kwantu Kubangu nzambe akanisela bomoko mboka na fidélité malgré ba problème ba combat za ko bunda bunda po ke boyo kabiso canal na biso o tozana ngo site na biso oyo sengeli nzambe na lola pambola yo papa Momo digital apambola mama na biso Pauline pe sima mikolo ba projet nyonso bozana ngo ekokisama lola eyoka kolela na basali na ye nzambe akanisela pe bana nyonso ya Mepsa na pamboli mama na biso Béatrice
nzambe akanisela yo mama, nzamba pambola mama na biso Marie-Jeanne, apambola ba inyoso bazo soutenir biso na mosala ya nzambe awa na mboka na Stockholm. Pe bande komsusu na tangi kombote Lola e mona bino, vraiment soki nzamba yete tokuta na lisusu mercredi prochaine na émission na biso le temps d'Isali bisika nini tokoki kokende koyoka liloba na nzambe na bosanité ko pambola servante na nzambe mama na biso Beatrice Ndoma, vraiment mama Beatrice Ndoma, nzambe apambola yo pe ba servante nyonso oyo bakoti na poko na lelo mingi na yebi kombo na binote, vraiment nzambe alekana ko pambola apambola ba eli nyonso. Tukutani mercredi prochaine na kombo na Yesu Kristo. Bye. D'où me viendra le secours. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre.